Bonne fête de l'indépendance d'avance na bino nyonso boza branché na Canal Kin Télévision mpona kolanda émission sportive Tolobela Masano. Tolobela Masano ya mokolo ya lelo, mardi 29 juin 2021, naza na esengo ya koprésenter bino oyo yango. Tosolola vraiment na oyo etali bongo sport, tosolola mpena na oyo etali bongo football. Sur ce plateau, nazanga moko te, naza na plaisir ya koyamba mpona bino baancien joueur ya avec club et puis mingi baza na baparcours na bango, bacarrière na bango oyo bakoma kosala, et puis bazali na lisanga moko oyo basangana bango nyonso na nkombo ya MBVAJ. MBVAJ eza nini? Eza Mutuelle Bana VA et Ancien Joueur, oyo ekumbami na ndeko Chikose Batulenga. Tokozala na bango awa na plateau. Tokozala na ndeko Pasi Ndangi, oyo aza ancienne basketteuse ya V Club et puis aza kobeta na minute oyo volley. Toza na Zidane Lobota, oyo mpe aza moko ya bandeko baévoluaka na milieu wana ya V Club. Et puis toza na esengo lisusu awa na plateau ya kozala na mpona na bino ya ko esengo ya koannoncer bino vraiment présence ya coach Lwende Bolanga. Voilà, Lwende Bolanga di Koko Lwende. Koko Lwende ovuna boluka mingi, tomoni na ba RCK, baéquipe ebele abetaki, entraînaki na Lina Foot. Et puis toza susu na Toyeba Nzombo le soir, Toyeba Nzombo le soir, oyo aza vraiment pour la deuxième fois azala na biso awa na cadre toujours tosololaka masolo ya sport. Voilà, bango wana nde bandeko na ntangi wana nde vraiment tokosala na bango émission mobimba awa na plateau na biso ya Canal Télévision. Et surtout va bien vraiment, puisque baza bato oyo bino bolukaka na kosala effort ya kofungola téléphone, pourquoi pas kozwa batesto na bino ya kopose bango baquestion par rapport ya oyo tokosolola biso na bango awa na plateau na biso. Na rappele, tozali na Koko Lwende, Lwende Bolanga di Koko Lwende, toza na José Tweba Nzombo Leso, et puis toza na Chikose Batulenga, et puis na de mama oyo toza na bango awa, mama Pasi Ndangi na Zidane Elo Obota. Voilà, avant bakota na plateau na biso, tika tofunga na émission na basango ya Europe. Na Europe, boye malamu ete Europe tokomi na étape ya huitième de finale. Deux matchs nde ebetamaki kuna na 4 ya huitième de finale. Na première explication, Croatie na Espagne basalaki 3 5, donc Espagne agagnaki Croatie na 3 à 5. Et puis France, na deuxième explication, ebetaki na Suisse. France, na à l'issue ya terme ya à l'issue ya 90 minutes, basalaki 3 buts partout. Et puis na baséance ya tir au but, Suisse nde asimposaki 5 tirs contre 4. Torappeler que tir ya Mbappé nde, Mbappé, joueur Mbappé nde alupaki vraiment dernier tir oyo esali ke bableus bazala bongo éliminé. Voilà, wana bomoni bongo bamoment fort ya match wana, France et Suisse. Na match donc na 90 minutes disputé, basalaki 3 buts partout. Ndenge moko na premier match oyo ezalaki Croatie Espagne, na 90 minutes basalaki mpe 3 buts partout, kasi na prolongation nde Espagne akendeki kos'impose 5 buts eza 2. Voilà, lelo tozali na bafiche boye: Suède, Ukraine et puis Angleterre, Allemagne. Na Euro oyo, osengeli boyebaki ya bachampion du monde na bavice champion du monde, bango to baza déjà éliminé. Donc France, Portugal, Croatie comme vice champion du monde, ye mpe aza éliminé. Voilà, sur ce, nazokotisa bainvité oyo nauti kotanga awa na plateau na biso. Na rappele ke toza na Lwende Bolangala, azokota Chikose Batulenga, José Tweba et puis mama Pasi Ndangi na Zidane Lobota. Bango mpe bakota bocomprendre ke tolekasana ezalaka ambiance na biso ezalaka toujours bongo. Bato bakotaka, ozomona bango nde bazokota vraiment. Donc toza na esengo ya koyamba bango. Toyambi bango mpona nini? Parce que toza kolobela eloko moko oyo bango esangisaka bango, ezali bongo MBV AJ, Mutuelle Bana VA AJ et ancien joueur, n'est-ce pas, Adikose? Oui, ndenge olobi, MBV AJ eza Mutuelle Bana VA et les Anciens Joueurs. Voilà, toza na esengo ya retrouver bino. D'abord, na bino nyonso boza ebele, bonne fête de l'indépendance, surtout Lwende. Merci, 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 merci pareillement. Et puis na bino nyonso bato ya Canal. Voilà, merci. Topesa na mama moko mpe fo aloba, tokende na Pasi, hein, Pasi. Voilà, Pasi, boni santé? Santé eza bien. Loba makasi mpona na ndako. Santé eza bien na ngolo ya Nzambe. Okosimba no na micro bakobisa. Santé eza bien na ngolo ya Nzambe. Voilà, tomoni awa na présentaki yo ke ozali bongo ancienne basketteuse ya V Club ya actuellement oza koévolue na niveau ya volley. Non, nani, basket. Oza na basket, mais obeta nde volley? Non, nabeta volley te, nabetaka basket na handball. Ah ok, basket, voilà, na handball eza koévolue très bien. Ezosala po bien na ngolo ya Nzambe. Na ngolo Nzambe toujours. Voilà. Tosala na esengo vraiment ya koyamba bino nyonso awa. Alors, d'entrée de jeu, nauti koloba mutuelle bana VA et les anciens joueurs. Tokoyeba nani azwaki likanisi ya kosalisa lisanga oyo mpo esangisaka bana VA nyonso? Eza basupporter to tomoni kuna eza na et les anciens joueurs? Kaka baancien joueur nde bazalaka to bajoueur mpe actif bazalaka na kati? Nani azwaki likanisi ya kocréer yango? Bon, avant kobanda, aosenga permission na soki tokozwa une minute ya silence kokanisa kulutu na biso Tubelando. Voilà. Tiki biso. Autorisé, tokanisa vraiment donc na mémoire. Topesi bacondoléance na famille na ye mpe na famille Vecle mobile. Merci. MBV eza likanisi ya baancien joueur, baancien joueur nyonso. Topensaki ke fallait kosangana mpona tosala eloko moko oyo ekosangisa biso baancien joueur, mais eza kaka baancien joueur. Nani azwaki likanisi? Bokozala na makanisi. Bon, ngai nazwaki likanisi, ngai nazwaki likanisi ya kosala lingomba wana. Mais ntango tobandi yango, tobandi yango na baninga nyonso. Nabandaki yango nga moko te. Nazwaki likanisi, nabengi Cordon José, nabengi président Lwende na bakulutu mosusu wana na Poto. Na beta likanisi naza nango, parce que tokutaki na France, na Paris, match moko ya balancien Léopard ezalaki. Tozalaki na vieux na ngai, papa Nomvwemba, mpe ya sonam asi atiki biso. Tosololi moke, nabengi bandeko. Lokola awa déjà na Kini eloko moko ya bongo ezalaki, mais ezalaki vraiment structuré te. Nabengi bandeko, toyokani. Ngai ntango nauti Poto na ye, tobandi kokunda malembe na bamama Zida na zawa moke moke, kaka ti nde momoni tokomi monene. Donc eza kaka bajoueur te, na basupporters, badirigeant, motu nyonso oyo aza na même souci avec club, donc azali bienvenu. Koko Lwende, tomoni yo, bazobengo déjà Cordon président. Président, par quelle magie association esalemi moko okomi président? Koto toyeba, Cordon, est ce que bolekaki na élection moko boye, bosalaki assemblée générale moko boye, okomi président ndenge nini? Merci na parole. Kokoma président eza ntango Cordon apesaki makanisi wana, parti ya France, abengaki to bato bayaki, abengaki ngai. Ezalaki en attendant tosala assemblée. Lokola nani tosalaki assemblée te, en attendant tosangisa bato nyonso, tosala assemblée. Bon, totiaki bato, ezalaki kaka baprovisoire, ezalaki président provisoire ti ntango tokosala assemblée bien, nde tokoya kobongisa comité nyonso, tokosala makambo nyonso, tokotia yango en place. Yango en attendant nde batiaki mpona kozala. C'est par rapport peut-être ntango mosusu ya kombo ka ekenda sango makasi to ezali mpona kombo, ezali mpona kombo ekende te. Ezalaki kaka ndenge basalaki. Cordon Chikoso azwaki makanisi kuna epai azalaki. En attendant mpo tovandisa makambo nyonso, tobongisa yango, tosalaki comité moko provisoire ti ntango tokosisa makambo nyonso, nde tokoyeba kobongisa makambo. Alors aujourd'hui, toyeba, balobi bosalaki comité moko provisoire oyo oza Cordon. Est ce que nde bosali yango wana eza na batexte moko oyo bosali, donc statut oyo bosali oyo eza korégir association na bino, to bozoévolue nano kaka bongo bongo? Mpo tomoni mpe bino mwa bamatch ya micro ebele ebele, c'est comme si différence ya nango te na baclub loisir. Merci toujours pour la parole. Vraiment, pour la structure ya MBVAJ, toza vraiment complet. Toza statut na biso, toza na règlement d'ordre intérieur, tozwa mpe déjà F92 na biso. Donc toza vraiment mikanda nyonso, surtout oyo esengi mpona mutualité ezala mpena na kotambola. Voilà, toye mpe pa ya mama Zidane. Zidane ye aza moko bapanzi sango, ye aza moko aza eza cadre na kati ya MBVH, n'est-ce pas? Voilà, zwa micro vraiment, oloba, zwa micro ya Tikosa. Zidane Lo Obota, voilà, c'est ça? Oui. Ok, bon, discours, rôle na yo na kati ya MBV ezalaka nini au fait? Rôle eza ebele. Naza na motu arassemblaka et puis nazosala rôle ya na communication. Donc oyo naza mopanzi sango, naza mpe mopanzi sango na kati ya MBV, komema badeko baya. Nandimi te bapanzi sango baloba malembe boye te na kobanga. Oui, bato bayebi nga, bayebi kende elobeli nanga yango wana. Nalobaka bongo, je suis tellement douce ke nalobaka bongo. Donc voilà, na kati ya MBV, oyo azali aza ancien joueur, oyo azali dirigeant na kati ya V Club, oyo azali etangami, azali membre oyo awumela, aza na kati ya V Club. Boya, MBV eza polele, moto nyonso, toza na besoin bato nyonso tout, mais condition eza kaka kozala véclubien. Voilà, pasi balobi condition eza kaka kozala véclubien. Véclubien to véclubien, est ce que yo oza véclubien to eza kaka kobetana kaka na équipe ya basket ya V Club yango odebeta na kati? Non, eza ya makila mpenza, po bavie na nga bana mpe na V Club, na José to bana mpe na V Club, nga mpe naza ba définitif mpena ya V Club. Oza définitif avec club. Voilà, toke pa ya Chikose e Batulenga. Chikose Batulenga, tomoni baassociation esalami mwa ebele na mboka na biso ces dernier temps. Bino baservi ya mosali, et puis tomoni bakokabwana eleki trop na ntango moke. Tomoni bakokabwana ya baassociation eleki trop. Est ce que na bino mpe ekozala le cas? Est ce que, bon, d'abord tokoyeba objectif poursuivi ya MBJ, MBV ezali nini? Bon, MBV tosali nano, objectif eza nano social wana, eza base, pilier na biso. Tofandi eza social ya baancien joueur, baancien joueur oyo lelo batikali na balabala. Biso tomonaki ke tokosangisa, toyede bango, kolukela bango soki bakozonga, basala ta baformation, babiloko wana, et puis koréclame badroit na biso ya baancien joueur na V Club, parce que okomona kaka ke soki obeti, oleki, okende oubliette. Or ngai ye na baoyo balekaki liboso na baoyo baya nsima, bango moto bazosalaka V Club econtinue. Alors na kati ya V Club bazobénéficie te. Yango biso omonaki faut tosala structure moko ndenge cordon José alobi, kozwa mikanda nyonso ya l'état, nyonso ya l'état, et puis to réclamer badroit na biso. Voilà, bon, réclamer. Équipe presque avec le bango, mais avec le P et pardon, l'équipe ya MBV eza yango kosoutenir mpe V Club na baconseil. Tozoya kote wana, tozoya kote wana. Tant que baancien joueur, toyebi ke bozala bamisala na bino, baoccupation na bino mosusu, bokoma na neti Lwende aza coach, eza permis te aya koréclame, kolela na so na kombo ya V Club, parce que osala déjà mosala na ye mpe akozala frappé, n'est-ce pas, Lwende? Ça va, ndenge eza wana, mais conseil ezalaka. Oui, conseil ezalaka, soutien. Ezalaka, soutien ezalaka. Nakotika te mpo naza pembeni, mais ekozala visible bote, surtout biso na baéquipe toyebani, baéquipe ya Congo oyo oyebi, soki kuna kaka aliaki mbongo, asalaki, asalaki. Mais mpe trop yango image. Jamais balonga nabetani na Vita ndenge nga nasunga Vita, tuna bayebisa. Pas trop de commentaires. Bomoni bino moko, bomoni ekokolendi ndenge marqué bien penalty. Match esukaki un but partout na aller, bapolaki 2 buts à 0. Kokolendi, lelo otango otala boye, otala mpe V Club babeta bacoupe d'Afrique, lelo otala ndenge bino mpe bobetaki, différence nini okoki kosala? Et puis bacoach, c'est vrai que bozalaki na Selio Baros, voilà, le président. Voilà, différence nini okosala lelo ya Vita na bino na Vita mpe ya lelo, bien que bazobeta na bango mpe bien? Bon, différence eza kaka mbula na mbula ekesanaka te. Ane nyonso epetaka nde ezalaka ndenge moko te. Ane elandanaka mekokanaka te. Bavie Mutufila, bavie Bobo babetaka, bango bazalaka na temps na bango. Biso mpe toye na oyo biso toleki, bapeti mpe bazoya na bango. Donc sanza na sanza ezalaka ndenge moko te. Voilà, sanza na sanza esalaka ndenge moko te. Tozongi pa Chikose. Ya Chikose, tomoni V Club na bino, V Club ya 96 wa déjà okei. Déjà okei, mais tomoni na baimage wana, bastade plein, rivalité boni ezalaki déjà. Tosala émission moko na yo awa, tolobela par rapport ya rivalité avec club DSMP, mais c'est comme si ezocontinue kaka. Eloko yango eza susu te, ampleur wana, ambiance wana mpena. Ntango Vita wabeta, tomoni déjà nde bato bakota stade, bachasse ya bacouleur ya V Club, bachasse ya bacouleur ya ba DSMP. Eloko nini bakosala po ezonga? Bon. Neti bino MBV, eloko nini boza ntango mosusu na makanisi na bino boza nango oyo kosalaka ambiance ezonga mpenza? Koluka kobanda eloko, omoni, eloko nyonso soki bosali, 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 bokoki te, bokobandela, parce que na époque na ngai oyo tonda kobeta, tobanda bajunior, tobanda bajunior, toke na tobeti na part. Biso soki toza tobuti nano première division na part, tobandi na bajunior nano, base wana. Omoni déjà soki bato balingi libale na libanda nano ya stade, bakoya ebele, parce que omona biso nosala entraînement Matonge. Au moins bosala entraînement, bato batelemi, batondi, on dirait eza match. C'est bato baza na posa kotala et puis bazomona bala bien. Lelo toza na vacance, yebisanga kote nini championnat ya makolo ngulu ezobeta? Eza te. Donc baplace nyonso efale bana bakende kosakana, bayekola bala yango etekama, parce que bajoueur oyo ya bien bautaka Gombe te, bautaka nini te, bautaka na base kuna. Boteki baterrain nyonso, baobetela baterrain, bosaleli bango alekoli, bafuta mbongo. Très bien. Tokei epai ya José Tweba. José Tweba, et puisque tozaka na bino, toza toujours na cadre ya MBV. Bino oyo biso boza, Nzambe alingi nanu te ete bozala na bomoi, mais moko ya bino mpe ancien ya V.Club mpe gardien, aza champion d'Afrique na V.Club, champion d'Afrique na Baléopard, et puis mondialiste na Baléopard, auta kotika biso. C'est comme si apport na bino, c'est comme si soutien na bino na ndeko Tubilandu ezali vraiment te. Bamatch te ebetama, totikali komona même pas ata une minute de silence oyo baobserve na mémoire ya ndeko Tubilandu. Bon, eza kaka mpasi, parce que nayebi te, badirigeant actuel nde bango nde faut apesa exemple na bajoueur actuel. Parce que comment yo oyebi ke joueur na yo, ancien joueur na, akufi, boza na match, bino faut boyesa officier ke toza na matanga, faut topesa une minute de silence? Mais soki basalaki noki kutu nde namoni nde basalaki avant match ya Lubumbashi Sport, mais na tali Coupe du Congo mbo ebeti oyo, namoni ata signe moko te. Bon, signe moko te. Bon, en fait, bino siko MBV? Biso so MBV tozobongama na ndenge na biso mpona kohonorer ye na modèle ya mutualité. Donc tozobongisa, toyebi, tozozelaka nde programme ya basete na ye nde tokomona makambo oyo MBV akosala. Est ce que Chikose, est ce que bosalaki ata démarche moko, ata mwa mokanda na bandeko oyo baokamba foot ya FECOFA to bandeko ya V.Club, mpo boza baancien joueur, po otalisa banke oyo akufi wana aza ancien joueur? Comment est ce que ti sikoyo tozomona bozo korendre hommage te? Non, to biso en tant que association moko bien organisée, parce que eza kaka te koya olobi na télévision, esili. Tozalaki na mokanda, toki todépose na fédération, tokodépose na ministère, todépose na V.Club, mpona kolakisa biso comment toza content te. Moko ya biso akwei na rang ya vieux Tubilandu oyo abeti ti Coupe du monde. Coupe non, tobetango mbala moko, ye aza parmi bato babetaki, mais bamatch ezobetama kaka nde cordon José alobi. Donc on dirait que moto akufa te, akufi te. Mais yango biso totindeli bango lettre mpona koyebisa bango ke toza content te na makambo ezosalama. Coupe du Congo ezobetama, ata koloba te, ata kuna batélévision. Donc eza non, eza eloko moko neti RTNC, chaque fois match ya nini, il faut barapelaka bato ke tubi Tubilando akufi, non, bakundi te, parce que c'est un grand. Sikoyo soki moto ndenge wana ezoleka kaka, on dirait moto moko abeta te, ye aza nzeta mai mai, bongo biso ya nzeta okauka. Donc kutu nayebi te so babwaka biso na zamba. Voilà, mais pour oyo il faut natuna ngo Lwende, c'est comme si bino yo oza coach, oui, mais c'est comme si bino baancien joueur avec mpe bozalaka mosika na Vita, nazo bozalaka mosika vraiment na Vita, bolingaka même baconseil, même komona na banda besti na ye. Yo neti yo Lwende, eloko nini mpena oya envers ye kopesa ete fils? Parce que kotalisa ata avec nde eza boye, seri na biso tozali kosala boye, soki olingi okende liboso. Omoni V.Club ndenge eza wana, président na président ayaka, ayaka na groupe na ye. Yo soki oye kobima, ntango yo kokende bongo, so bapoli bakango ndoki. Donc makambo ya garantie lelo ekonzi. Bakoyebisi yo, bakobeta yo, bakosala yo, bakosala. Donc lokola biso tobeta, tobima na biso na problème te. Soki badirigeant baye, totikaka bango basala makambo na bango na ndenge na bango. Biso kaka na stade, soki babeta match, towana biso na gradin, so tosisi gradin, tokiti, toke. Mais neti coach Ibenge Florent, tokutanaka na biso, tosolaka. Nga na ye te technique oyo ataki bacoach bosola na Tosolaka makambo nyonso, équipe, coach, tala ezalaki boye, ezalaki boye. Ngai Florent aza motu na nga, tosolaka bien, tobenganaka, tosolaka, nayebisaka ye. Mais oyo etikali wana, bamakambo neti koya wana, banini wana, koya kobimisa mpo mokolo oyo koya pembeni équipe, soki équipe ekoli, bango balobaka, bamoni bango baye wana, bandoki bango to balobi. Donc il faut éviter, topesana na Voilà, namoni batesto, na batanga batesto mpo bapele bana ngonga vraiment ekosala mwa passe. Voilà. Mama passé oyo azodirige V Club lelo aza mwasi, mais c'est comme si aza ye moko, bana basi baza kosoutenir ye te, baza koappuyer ye te. Non, bakoappuyer, baappuyer te na ndenge baappuyer po nga mpe c'est la première fois namona moto adirige V Club ya biso, eza ya foot, eza mama Besti. Naza mpe esango mingi ndenge azali wana. Komi ye aza mama, afo ayeba matoi nyonso mibale, bayoka litoi moko te, ozomona. Voilà, oyo rajouter. Nazongi kaka na question pozaki Cordon Chikose mpona makambo ya kolobela makambo ya Vitu Bilanda. Kufi eza mpasi mingi. Ti ozomona na FECOFA wana, ti ozomona badirigeant nyonso baekipe oyo baza ata na Vita wana, basalaka eloko moko te, bakolobela te. Mais zela kaka dernier jour na ye, bayebi ke mbongo kobima na présidence mpo bazozela président wana. Azoyebisa bakokunda ye, bazozela président, bazozela kaka, bayebi ke mbongo ekobima. Okomona bango nyonso babimi, moto na moto na bacravate na banini, bayi mpo bazwa mbongo, bayeba kopartage mpo bakende kokunda ye. Jour wana nde komona baveste, baparfum ndenge ezalaka. Ndeko ata koya korendre, koya kotala ata mwasi ne pa avandi, bayaka na bango te, bayebi ata kolobela yango te. Ndenge moto lokola Tubilanga akufi boye, ndenge Cordon alobi, match ezobetama na baGoma, na banini, partout, Linafoot, Coupe du Congo, mais signe moko ya grand eza te. Bongo soki biso banzete? Bino boza banzete okauka te, parce que bosepelisa. Kasi wana aleki biso, oyebaka Tubilanga asala. Omoni eza ya bino mo baancien joueur avec club neti bino na association na bino, bozala mwa mosika par rapport à tonso ya Daring. Neti po oya, il a fallu na annonce ngo na émission eleki ke tokoluka baancien joueur ya V Club. Na annonçaki yango neti na Daring, tomoni ke ntango bamoni ke équipe na bango eke mabe, tomoni bayemweni, bamimi orange, baaméricani batelemaki, baya, bayaki même kolancer état d'urgence na kati ya DCP mpo kaka bazwa Coupe du Congo. C'est pas le cas avec vous, V Club. Nango oloba eloko moko, omoni nde totelemi yango kaza patrouille na Chikose oyo kokolonde oyo nzombo le soir. Donc depuis makambo bala yango ebanda ti lelo, même président Félix alobaka nzombo le soir eza toyeba. Donc toza bakombo na Vita. Sikoyo soki Vita yango ezo reconnaître nga, nazofe na ya match ya Vita, na ya match ya Vita ya Linafoot, baboko kotisanga, baboko kotisanga na match ya Vita, imaginez. Bon, bakokotisa ye. Lelo ntango mosusu bayeki normal. C'est vrai, identifié ke ngai Chikose bato ancien capitaine avec ancien capitaine, ezaka ancien joueur boye te, ancien capitaine. Donc bamutu wana ayebi na ye, me abokokotisa ngai. Nde tolobi likambo ya Daring. Daring azwaka quota ya 5 ticket ya match na bajoueur ya bajoueur ya Daring, bakendaka ntina vestiaire ya na match, parce que Daring aapprocha bango, biso vekili baapprocha biso. Voilà, c'est ça le problème. Boza mpe minene, n'est-ce pas? Toyeba nzombo leso otala bakongo yala nzombo leso nakendaka wana nakondela bango bapesa. Eza question monene te, eza nde question ya volonté na foi ya moto. To reconnaître ke badirigeant, même actuel, bazala na besoin baancien joueur avec club te. C'est le problème. Poso azala na poso yango, bayebi ko tosala entraîneur nga, entraîneur na Epefkine na esa prochain nga tuna, eza nde moto so badirige. Voilà, bapropos oteni engagé kaka baotere nango oyo azoloba wana. Toyeba nzongo le soir oyo atika lelo nkombo na niveau ya fete na bi badirigeant ya V Club baza animé na mauvaise foi, n'est-ce pas? Si. Mama Zidane, yo en tant que moto azalaka de temps en temps na Vita, oza na communication, apport na neti saison yo Zidane neti na V Club nde beti boye, basection nyonso ezalaki nini? Est ce que yo déjà opesa Bestine mwa conseil moke, surtout kotalisa mpe biso oza na association na biso MV, il faut oyaka quand même koconsultaka biso? Déjà, naza vice-présidente ya province ya Lukunga, nommé par Bestine Kazadi, madame Bestine. Donc ya koloba mpona kopesa conseil, il faut à chaque fois tolobaka mpe tolobaka kaka aza motu ye, eloko eza côté fort na ye, apesaka litoi, ayokaka eloko nyonso. Tu nga namona te tovandi na table boye, madame Bestine azodécide to azoexige. Non, atiaka na table, tosala ndeni, tosala ndeni, tosala ndeni. Makambo nyonso oyaka malembe malembe. Asali kaka juste 10 mois, donc juste 10 mois azalaki préoccupé na makambo peut-être ya coupe, ndenge mpe makambo ezolekela. Tozozela verdict ezobima lelo, toyoka ndenge nini makambo ya équipe na biso, bapesa biso 9 points na biso. Susa so makambo wana eleki avant tokota saison prochaine. MBV eza nango na sina solo yango na basecrétaire na madame Bestine, ayebi ke baancien joueur bazoexiste, bazali. Donc tokokende na lettre na biso en bonne et due forme, tokotisi, parce que toza en ordre, toza en ordre, toza na statut na biso, tozwi mpe déjà F92 na biso. Donc toza vraiment en ordre. Tokoya mpo totravaille, baya mpo totravailler comme ça, tozala considéré na kati ya club. Voilà, bon travail pour bozala considéré. Omoni ke yo olobi anommé vice présidente na Lukunga, mais toyeba alobi ke baza animé na mauvaise foi. Contradiction déjà. Non, balobi badirigeant, badirigeant. Est-ce que à part Bestine, avant Bestine, général azalaki, est ce que bosalaki mpe mo badémarche mpona kokende koya koapporter expertise na bino na avec? Non, olobi nini? Ezela na omeno nini? Ezaka ndenge moko, bango nyonso bato bazaka ndenge moko. Dirigeant moko te, dirigeant moko akoapproche bancien joueur te, baya mpa bapesa conseil. Bongo ozobozoloba eza loka ndenge mo nde to. Oui, baza na raison. Maintenant, nakokoloba mwa moke, différence eza ya général, ya général. Nga moni mpesi eza entourage na ye, parce que général azalaki na facilité ya koapproche. Omoni général, différence ya général eza nini? Nga ntango nazobetela, général azalaki encadreur na biso, encadreur, comité te, mais encadreur, bato baencadraka bajoueur. Général azalaki, donc général ayebi mpena V Club. Donc général soki ayebi ke wana joueur ya V Club, à moins kayoka te, mais akolekisa te. Mais sikoyo omoni basystème ezalaka na Congo. Donc bozwi mokonzi, boencercle ye, bozopesa ke moto nyonso aza ndoki, oyo apusana te, oyo apusana te. Eloko mpe ezoboma mama Besti, ndenge mama Zidane alobi, tomoni aza polele, mais information ekomelaka ye, est ce bakomelisaka ye information ke baancien joueur baza bien, obenge baancien joueur soki bayawa, équipe ekopola? C'est ça le problème aussi. Voilà, toyeba batuni baancien joueur mosusu bakende, batovo na bajoueur mosusu. Oui, Tovo azali président entente ya Lukunga, nde Fukula azali, presque bamisu azali. Voilà, tozali ekoshike na biso na émission na biso, mais avant tosala tour ya table quand même, bandeko boza ebele. Donc mais tobanda na Chikose. Chikose, pardon, na toyeba po toyosisala Chikose, toyeba Nzongo le soir. Tokoyeba sikoyo par rapport ya association ya baancien joueur oyo bino bozali, baancien joueur ya V Club, est ce que badivision kozala te? Est ce que ntango bokobanda kozwa basoutien ya bafinancement ya bakonzi, est ce que badivision kozala te? Mpo touti déjà komona ngo na baassociation mpe oyo ezali koregroupe bino baancien joueur oyo mpe ozalaki maya kokita. Vraiment, mpa na biso na V Club MBVAJ, nandimi te makambo wana ozala, parce que tosalaka déjà cotisation oyo tosalaka mpo tosunga baninga na biso moko oyo baza malade. Donc omona mpasi te soki cotisation, contribution moko edi libanda eya mpo mototo na biso. Donc côté wana mpena na biso, je ne crois pas. Voilà, ozo okobanza te. Toke epai ya Pasi. Pasi, touti koprésente oka kobetaka na Vita, oya obeta na oza basketteuse, mais yebisa biso nano, na Vita obeti combien de match, combien de titres ozwi na mwa mokuse? Nazwi pene ebele, nazwi pene ebele mpona bana basket na 1995. Ah bon? Ti 2021 naobetaka, mais nde Donc banatasha baza baleki bato? Baza baleki nanga, bango nyonso mpe na nsima. Ozalaka mpe, okendaka mpe na koencadre bango? Nakazaka bango makasi mpe na mingi, nabeta mpe kaka. Ozokombine na handball na basket? Nazobeta yango. Wana eza égoïsme te, bake bajoueuse mosusu baza te? Te, baza na bango, bazali, baza mpenza. Voilà, lilo basuka na bato batali oyo. Lilo basuka, en tout cas nasengi bino, bino nyonso botali biso na émission oyo, en tout cas merci beaucoup. Ok, opesi bango merci. Coach Wende, bato bakorete nini na passage na yo, et puis bakoyeba actuellement oza koentraîner équipe nini? Te, passage na ngai, moto nyonso ayebi. Na émission awa lelo, baretenir nini ndenge Wende alekaki so bakotika na mwa eloko moko babeta liso mpe na balabala? Passage na ngai, moto to ayebi. Lelo soki tozoloba neti to banzongo le soir, Longi Mombombo, bayebi makambo oyo bazoloba, bakombo bayebi makambo modele bazolobela Mombombo, bayebi yango. Makambo esalama na kati ya Kisasa oyo bato bayebi na kati ya Congo. Te, mikolo oyo naza na équipe te, mais avec le temps okoyebaka équipe na kozala epai na kozala. Équipe asuka na entraînaka ezalaka Dauphin Noir ya Goma, oyo ya général. Mama Zidane, Zidane, émission esili, ezompanzisa ngo soki okopesa biso mpo baprogramme ya mb. Ndenge ezali na bamikolo eza koya, mpo tomona bino mwa bamatch kaka amicaux. Na MBV AJ, la porte est grandement ouverte mpona bavéclubiens nyonso. MBV AJ eza nanu mpona entraide sociale, eza makasi. Yango vraiment nde ezoprime na kati ya MBV AJ. Puis tolingaka joueur après carrière footballistique azala autonome. Joueur so aza autonome, ekozala bien. Donc yango lutte ya MBV, to se prendre en charge. Donc yango tozobunda, eza bamwa barenforcement capacité na joueur oyo aza non actif et puis après carrière, ndenge nini akosurvivre. Donc voilà lutte ya MBV AJ. Vraiment, la porte est grandement ouverte. Oyo aza na besoin ya MBV AJ, condition eza kaka moko: ezala kaka véclubien, mais tout en ozala no kaka véclubien. Voilà, en attendant Chikose azwa parole, tika totanga lettre oyo ye awa ya oyo eza indignation ya bandeko ya MBVAG, bas'indigner na oyo nyonso elekani. Donc eza à la bonne intention de monsieur le président de la Fédération congolaise de football association, FECOFA, à Kinshasa Gombe. Monsieur le président, nous venons auprès de votre haute personnalité au sujet de l'objet annexé. En effet, comme vous êtes sans ignorer, notre aîné Toubilandu Dimbu, ancien léopard qui avait défendu les couleurs du pays à la Coupe du Monde de 1974 et champion d'Afrique de la même année, champion d'Afrique avec l'AS Club 1973, c'était il y a quelques jours passés, soit le jeudi 17 juin 2021. Cet événement malheureux passe sous silence et votre silence parle, monsieur le président. Nous avons observé avec beaucoup de peine l'indifférence les week-ends passés dans nos stades pendant les compétitions de la Coupe du Congo. Comme vous pouvez le remarquer, monsieur le président, cette perte est énorme. La grande famille du football est indignée du fait que pas même une minute de silence n'est réservée dans nos stades pour rendre hommage à notre icône. Nous vous présentons tous nos regrets à propos et vous prions, monsieur le président, d'agréer nos sentiments sportifs distingués. Voilà, ils ont signé coordonnateur Batulenga Ngongo Chikose et puis secrétaire Tati Marc Bunduko. Voilà, Chikose, tout le monde déjà mukanda botindi eloko mosusu akobakisa eza te. Déjà nyonso bokomi, bokomeli bandeko ya fédération. Oui, tokomeli bango mpo bango nde baza mama ya football, bango nde bavandisi. Mais tozosenga na ministre mpe ame kotala makambo, mpo soki bajoueur bazokufa, tozomona motu moko azosala eloko te. Donc lettre na biso, bazango vraiment vraiment na baconsidération. Voilà, merci beaucoup. Baappel eza vraiment vraiment ebele. Moya koyamba bino eza te. Émission ya mokolo ya lelo esili, kasi joyeux anniversaire na Dada Mosi Stone, hein, la fille du docteur depuis Paris. Joyeux anniversaire à toi. Donc Nzambe apesaki, azoproteste toujours kopesa mbula moko ebakisami. Nyonso lokumu ezonga kaka epai ya Kolo Yesu. Dada Mosi Stone, la fille du docteur depuis Paris na France. Voilà, émission esili. Numéro mosusu lobi mercredi, même heure. Kasi boretrouver Yannick Nzubi, rediffusion émission oyo tout à l'heure na 18h15. Bobosana te, eza mpe na YouTube ya Canal Kin Télévision.